Mbote na bandeko na biso ya lisanga ya Galesburg bisika tozali pe Mamouf, Molin pe Pioria. Soki toye pa na bino lelo, kolobela bino na ngonga oyo ezali mpona mai oyo ya motu ye ezali koya, tokomeka kozala un peu moins bilingue mpona kopermetre bandeko nyonso basosola biso. Tokozala na milulu minene na mikolo ezali koya to pe assemblée générale. Soki tobengi yango assemblée générale ezali po eza na lolenge bato basangani na kolandela bato ya mayele bisika bafandi, nde babengi yango lisanga to pe communauté na français. Nde lokola communauté nyonso to pe lisanga nyonso etambolaka na mibeko, nde oyo na simbi awa tobengi statut. Bato ya mayele basilaki solo na kosangana kokutana, nde stati oyo to pe mibeko oyo esili na kobelema mpona lolenge ya kotambwisa lisanga na lolenge oyo yango elongobani to pe kotambwisa biso na mibeko ya malamu. Nde tobengi bisi bandeko nyonso na mikolo oyo ya mwa eyenga to pe dimanche le 15 mai botoya ebele biso banso, ata kosoko zali congolais d'origine osila na kobongola nationalité okoma no américain ya kakaka, tolingi oui na yo to pe non na yo eyokana bisika bandeko nyonso bazali, parce que même bango moko na France baloba c'est l'union qui fait la force. To pe lisanga nde pesaka bokasi, nde bandeko nyonso tobengami na mokolo ya le dimanche le 15 mai awa na Galesburg bisika biso nyonso toyebi bisika oyo mapona esilaki na kosalama to pe élection esilaki na kosalama na mikolo esilaki na koleka, nde tosenge na biso banso toya na ngonga malamu. Soki mpe kozala na mwa retard ata 15h ya kakaka, toyebi biso moko ndenge biso bakongolais tozalaka na makambo etali bangonga, me ata 15h kaka toya deja tobanda makambo wana tolobela oyo na simbi awa oyo babengi stati to pe mibeko. Kasi nalobi boye soki nano ekomi na maboko na yo te, yebake eza na nzela ekomela yo, pamba te yambo mokolo wana ya le dimanche le 15 ekoka na banzi bandeko nyonso bazala nango deja na bandaku na bango. Boye malamu to pe soyez les bienvenus. Bonjour, nous saluons toutes les personnes de la communauté que nous invitons le dimanche 15 mai 2016 vers 14h30 dans le lieu où nous avons pu faire les élections pour que nous puissions adopter tous ensemble le statut qui va régir la communauté. Alors nous demandons et nous supplions que tous nous soyons là à temps, à 14h30, au lieu que tous nous connaissons, là où nous avons fait des élections, ici au centre-ville, downtown, que tous connaissent et que vous venez nombreux pour que nous puissions tous adopter ces statuts pour que nous puissions bien évoluer ensemble. Merci beaucoup.